kakepe na flat balamo babandi masolot ya bolingo wana tonton ando ebisabi ndeza boye $200 kutu na pesa ute eza mupie na bandozo soin na yo na bandosa ba besoin na yo kutu onga na bandosa lela yo ba camarade no kutu ba koma konvie yo ba camarade na kutu bando yo ke lo jaloux tant kutu na makama na ndosa lelo baninga ando lamba ando sie sa fille na maloba o ezali ebele nde ko mwasi wana habite ya pongi wana se sa mike na moye habite na lala tant à lali ah oui quand le mot c'est les dikidiki na joto basse oh quand le mot bozo benda yebo ah surtout qui a mon amour ko ligogo de mon ni na kanga mena joto moi à propos lui elle tourne les bozo moi et bo longwa nana fie asunga ka ba de mini nana fie sunga ka ko limba te kotika Nana fie motema malamwe bossa bonetro na bossa bonetro na planète nana fie bossa bonetro na planète nana fie bossa bonetro merci bonjour bonsoir na bande konanga on a ce bolinga ka émission ya madame Bénédicte Ilonga et bien ba okama bi eh Ilonga malela la tebiso jipa Eh ben là t'as caca non c'est que parce que nana candidate dans le bon côté s'abonner la planète nana et fille hein dans la cachette on a besoin marcasi tous abonnés bande konanga vous appétez vous êtes toujours branché la chaîne est bien au bolingo la chaîne est bien au bolinga bolinga mingi planète nana et fille l'histoire on a besoin mon collègue et ça bouille Ezali solo moko ezali ya pasi oyo esalami na kikoli Ezala ki na bilenge baso moko mibale baba master bayokani na baninga mninga na ye babite tokende kikoli tokende lia maboke tomola batunde baso kola na mai eh asi bayoki bande konanga bakena bango pe bien bavandi Baba sanami balé balé na bango pe balé na bango bata baninga nde ba sokola na mai bata baninga vraiment nde ba vanda na bango ba sokola na mai ba sa ba geste na bango nyoso balé pe ba sisolia to ba sisima ka na bango sa bitin to sanini to zonga ndako parce que air déjà est coqué tant déjà ba zolinga ba bonga ma ba zonga jeep moko boya ki Il y a noir et bien propre et côté. Tant que côté, à moins que moi, je me boue à Kitty. J'ai un tonton, hein. Tonton vraiment bien. Moi, tonton bien, voilà. Pardon. Moi, tonton, moi, bien propre. À Kitty, na jeep, naïe. Aïe, ma maman, on convende. Aïe, paye, bah, rendez-vous, naïe, tonton, ana. Aïe, convende, là. La place, naïe, c'est quoi? Et ça, le cas, j'ai une fille, on a vendu coteau. Tonton, on a vendu place boue. Tonton n'a pas zippé à sobi moi jinae abandon mila. Ton bande ko basi baliba tele ma bakende. Tonton a abengi bango abi ah madame. Tora bon moninga na ye aposi mon bosani ni bolibo kende. Habite ba jeune fait bazon se habite moi to ke tozo kende parce que to sisi déjà. Kolia ko melande to ye la ki habite wo kende te boya to vanda table moko. La caca ma jeune fille te bouc en arrêté te bouc en arrêté mon moni tonton moi bien bengi au sein au bouc en a qui tu peux la carne moi propre ba de combat c'est un ami balé baillé en a fait bavandi parce que le bon pays à comela parce que bon sur l'ia bandé de ce qu'on lia l'issus la comela tonton ana après tant bas si qu'on lia la comela tonton a ici ba jeune fille ami balé binique n'a a besoin un abimana binomi balé On a $500, non, on paye sa bine mi balé. Moi, na moi, si mon corps, au bazar, il y a un abisi, abisi, tonton, on a dit, ah, papa, moi, je suis chrétien. Bah, nous, on a déjà, on a considéré, on a le quoi, on doumba. Moi, je suis chrétien, on a ça, la carabe, biloko, on a été, on a dit, ma peine, on a mis balité. Parce que, on a fait, on a le yengeté.
mwana bimana yo ezate en plus pe nga na ko bimana mobali azali mobali na nga moko to zakana kamana na nga boto ko bimisa mi bale ye atikali ni na pe atikali ni yo potikali ni obimana biso mi bale e biso mi bale simbate mwa mwa suwana a e bisi a isi papa wana a nga na ke na nga merci mwa po lesi nga po melisi nga merci mninga ne o azala ki wana musu sabi e eh yo loko lingina ote nga yi na tikana nga na tonto wana to sa nini to ke na biso kama ya bia ke malamu ya ke na yi pe mninga zongi ne ndako o yo atikala ki wana ai basu bando so na tonto wana tonto na sente abi nga na pesa bino di $500 bino mi bale me yo loko ndimi yo moko na pesa yo $200 mo mo sana pe antini ba yo ke na tonto wana inde inde ti wapi na flat. Ok, na flat. Mais si tu as présenté une mission, tu as présenté un plateau. Tu as maman Nangaï, tu as maman, maman, mamie Bola. Mamie Bola, tu as un plateau. Tu as partagé le solo au bande pour Nanga. Tu as dit pour nous présenter, invité Nanga, mamie Bola. Mamie Bola, bonjour. Bonjour, Bénédicte Elon. Merci beaucoup. Tous ont continué le solo histoire en haut, boyo kandenge ezali. Et après, boyo kokende na flat, moi si fille wana na garçon wana, na jeune tonton wana, akepe na flat. Mbalamo babandi ma solo ya bolingo wana tonton na ndo ebisabi, ndeza boye $200 kutu na pesa ute eza mupie na bando za soin na yo na bando sala ba besoin na yo kutu onga na bando sala la yo ba camarade no kutu ba koma konvie yo ba camarade na kutu bando yo ke lo jaloux tant kutu na ma kamana ndo sala lo ba ninga ando lamba ando siye sa fille na ba maloba o ezali ebele li fallait jeune tonton na ameme na ndaku na ye mais ameme na flat bande kuna ngabola vous m'a bien à mes mains à flat bah si ma besoin là bas on va vous au bagnon ça à matin à mon tout cas à tiki fille ou à la transport yé à kei n'a et fille à la passagne ni à au kindi tant fille à la kei habite à la capa baninga yo le capa baninga n'a et à bandeau la savango $200 wana oh bon moni $200 oh tantôt n'a coûté à pessina coûte à l'obi à ça n'a pas ma camba bien et bien mon bébé j'ai fini bas à la ca à ça ma camba bien à rosé n'a boye ah, ok, merci. Ayozo nga ne pe pa na bango. Bandeko, fi yana alali. Kade même jour wana. Alali. Aloti ndoto, abandono lota ndoto, bangusu ba tondi ebele na ndoto na biso basi. Bangusu ya bangusu. Bazo toka lokwa mai. Asutuki atan na ndoto na basi, eloko ezate. Deuxième jour, alali aloti même kandoto bangusu eleki. Il fallait a bandola kende lukata pasteur a bengata a sona passé l'orote. Il a trouvé un kaka normal. Ayo benga mobali numéro mobali wana elekate na téléphone eleka souke. A benga ki numéro elekate. Na troisième jour, à l'autre secours, il y a gogo de à Kangami et à Katan Jota Bassi. Azo Longolaye, Azo Longoate, Azo Longolé, Azo Longoate, Ayo Sutuka, Ndoto. Na quatrième jour, on décide la réalité. Nous à l'autre à Ndoto Sugo et salami normal. Et salami vraiment à solo. Ndé comme moi, Suwana habite à Pongi, on est sur sa main à Moye. Habite à Lala, tant à Lali. Ah oui, quand on a vu le mot, il y a des gens qui ont été mis en place. Oh, surtout qu'il y a des gens qui ont été mis en place. À propos de la police, il y a des gens qui ont été mis en place. À propos de la police, il y a des gens qui ont été mis en place. Et le mot a gangi. Tant que je suis en gangi, je suis lié à gangi. Famille avant nous baye et botte la ligue de oye bou appliquer crise à kangami bayo fallait bande konaye le cas mystique et que kangama mou le moment est le cas kangami moutouna n'jotouni à basse bon mémé n'église parce que mémé n'hôpital toi mémé n'hôpital wana de comment swana ayo kine n'hôpital à bandim balam encore koulila n'yabdi koulila wana bando bete la bande probasi ni solo. Ando bete la famille elle est solo maman t'as la couture la bimaki na j'ai un garçon tonton moko boy histoire on est sur la bete libido yango score bande bete la famille naie
na lotaka ndoto ndoto wana siko na mona ngo kaza normal mais ndio kande ezaki na ngo ndoto moko mabe abimaki na mobali moko oyo akufa na ye deja siko tozana mama mito ebiti biloko ba jeune fille oyo bakomi ko ndima bakomi ko envier eza mabe suiza malam mibalo pe ba ko kolinga basi esa basi wana ba yebaka akoyeba ndenge nini o aza muta malamu o aza muta kokufa ba repos en biso eza pa mama mami mama mami yumo yo ki solo na biso eh mama siko to ebite na bande ko baso bazolanda biso na monde entier bazlingi ba yo ka conseil na yo pe repos na yo bon. Merci beaucoup pour la parole, Maman Bénédicte. Mm-hmm. Vraiment, vraiment, les solo oyo et sali passi, la chair d'épaule. Pour la communauté, l'icolo ya posa ya mbongo, posa ya biloko ya mokili. Yo zo tambolanze la na baninga. Tango bozami balé misato. Et que omoni uninga moko. Azu résistance na likamoko boye il faut bo zabino so unoko moko siko yo yo muto yo kufeli ke muninga kei nga na tikali na zibo mengo mena bo mengo wana e zongeli yo pasi pasi wana ye na libota libota nde siko ba komi na pasi wana parce que kokota nde ya koti na maladi bongo famille nde ba ko souffrir $200 wana e ko sunga même pas parce que naibi ke tango azo ki $200 wana kaka premier jour wana et son mama ki déjà ba kabelo et son mama ki déjà moi ba parfait amela pe ba ninga na amela ki pe amela ki pe ba ninga bon eh na ko yo ka $200 to zo mona ngolo kwa eza penze belé mais tango e kota na ngo na programme ezara so e belé té donc conseil penda ona ko koloba Bénédicte ezali kakake bana ya basi biso basi pe bana na biso na baleki oyo bazokola o tozana biso tozo mona ba réalité mokindenge za tozala mayele mokile komi mabe bato nyonso tozo mona bango bazotambwa na nzela bazana bango batute ba misusu ba mituko tozo mona ezana ngo ba carton bino bokendaki na idée na bino mususu na muke na bino ya biende yango bokendaki nango maintenant oyo yo bokendaki kokutana nde yango ezalaki ya mabe ya pasi donc eza mawa mingi conseil makasi ezaka ake bana basi botika ba posa ona linga na somba iPhone wane bimi ya 7 soki 7 nangina somba nini moko ba oteka $300 $400 yo mwana muki ozo vana na ndako ba parents ozo tambola na téléphone ya o eza ya valeur ya ndako ya garantie ozo tambola na maboko na sac bon mbongo wana oyo ko somba ba téléphone okokene ko luka kaka muto azali likolo au niveau kwa pesa yo mbongo wana po somba ba téléphone o denda o somba bilamba o somba ba kabelo ya ba $500 otsala muto a quoi sœur na biloko wana vraiment conseil mingi mingi eza kaka ke tozonga sima makambo wana eza nango ya sikate ba makambo yo mama Bénédicte eza makambo e salama même biso pe tokutaka yango lelo pe bana pe bazokuta yango ezali batu mingi bazotambola na mokili oyo bazotambola na bandenga mabe bazobebisa bavie ya bana bazobebisa bavie ya batu le mosu pe mwasi mosusu po mona ya libala mais aye kokota kaka na mwa erreur moko boye mobile na nga lokwa atikela nga 10,000 francs ya kolia ezo simba te tanga bwaki misu kuna pa muninga amoni muninga azosala zandu ya ba $20 ya ba $30 provision na ndako ezanga kate okomona ye pe ale azwi motema libala na kufa na libala osala nini nde ozomona babiloko wana ezokota partout eza kaka mpona ba jeune fille te biloko wana ezosalema mingi même na bamama même basa mabala même donc mutu mosusu azo préféré abebisa oyo nzambe apesa ya motuya mpona koke kolanda biloko oyo ya mokili mbongo bozwi na tambola bamonanga donc eza pasi oyo mwa moke na kokaki kolobaka yake to en tout cas tozala makasi tozala makasi ko mwa mwasi wana mpeso na yiti na minite aza invité akufi
malaya nini ememeti kona liwa tatonga temwani mba moko esika esenga ki akende mbala moko vraiment donc yango moni nde tolobike pe à son âme vraiment ezali eloko moko eza conseil à prendre n'a pas jeté bande ko yonso bazolanda biso tozala kaka mayele to mibatela to mipesa na biloko mokilité po eza na sukate vraiment on azaki nango ya ko partager na mama Bénédicte Siamou. Merci beaucoup mamie Bola. Oh mamie Bola. Mais c'est le numéro de contact. Pour ma conseil, ma maman me suit sur mon bazar, besoin de conseil. Oui. Eh mamie Bola, yo après ça le numéro de téléphone. Moi bambo tenu parce que mission en a déjà yango déjà. Bon, merci pour la parole, vraiment merci pour la recorder ngali susu tant oyo Bénédicte. Numéro de ngai téléphone isali plus 243 82 88 16 987 plus 243 82 48 16 987 plus 243 90 64 84 129. Vraiment bambote na ngai mingi mingi nazo pesa na ba bandeko na ngai na pesi ma Viki tantine Viki Mabiala na pesi Elise Bilongo en direct na Canada na pesi Valérie Bilongo na pesi Nasiki Fashion na pesi moi na ngai Junior Adema bébé Sango batu nyonso balinga ngai ba camarade nyonso ba collègue de service là où je suis à la ministère de défense na pesi bango nyonso ba mbote belé na CP en tout cas émission oyo na leli yango makasi na lingi yango et que de liboso mbote mingi na cameraman na biso mbote mingi na réalisateur na biso Igé batu nyonso na pesi bango ba mbote merci na mbote yo moko mama Bénédicte. Merci beaucoup. Merci bino moko ba fan ba landi nanga bolandi isoro bien conseil nanga na pesa moki na biso basi to envieté 200 dollars tala sika 200 dollars et si que mes mines de commence souana ce qui a kenda qui n'a été est-ce nga ka kufa nga kufa te mobala lingi moi si a comme ma moi si na mbala moko na hotel te a comme mon mbala moko te na place moko boya mabe tant on loti pe ndoto de konanga moi si ndoto ni sezon de ton négligé te tant on loti ndoto zone de ton na zone moment a considération ni oso o cause ndoto wana na ndenge moko te ya ba senti joie moko bona ba sentiment tant on loti ndoto mabe luka basala nzambe batiota na ba prière ça te semer na ndoto wana oyo loti et ya mbongo ne se pe mbongo ko lia te yo keno na bar oke na oso na boîte oke na kapona ko landa ba poche mi bala batu oke na pona ko landa ba poche ya batu a batu et yango wana komo me ba jeune fille belé na kufa na liwa bande ko langa to sala toujours branché na planète nana et fille hein merci vraiment na batu nyoso oboza ki temps ya kolanda émission nanga Elise Bilongo na pesa mbote maman maman nanga tala kayo na pesa mbote na mutu nyoso oyo alinga kangai igesa disa na bosanite na Junior Maya na bosanite na bandeko tu oyo balinga ka Bénédicte Ilonga o aza na besoin nanga numéro téléphone ngwana botia pe ba commentaire botia ba commentaire et ça là vraiment très bien merci vraiment ba gros bisous na bino bye. Nana efie asungaka bademini Nana efie sungaka kolimba tekotika Nana efie motema malamwe Bosa bonetrona Bosa bonetroe Na planète Nana efie Bosa bonetroe Na planète Nana efie Bosa bonetroe.